veux la paix. Je m'appelle de Soulanga, Lenga, Sali, 1 plus 1. On veut la paix, on veut la paix. Ça, Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde. Babylone zerstört die Welt. En Afrique, Guck wie in Afrika, le pays s'est détruit. jedes Land wird À zerstört. cause de Babylone, Alles wegen Babylon, à cause de Babylone. alles wegen Le Babylon. Congo s'est détruit, Der Kongo wird zerstört, Angola s'est détruit, Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. Et la paix. Bande kolanga na minute oyo tozali koloba na bino na Congo central na ba Congo na madimba. Bangombe oyo tobeta sete o bakota na bandundu ti lelo bandeko toyebaka te bangombe bato bakota na bangombe wana suite na bango eyebanaka te bainfiltre. Toza koluka bainfiltre nzoka nde bainfiltre ya minene bato oyo tobetaka sete oyo bayaka na bangombe. Bandeko na ngai bango wana lelo bazali kokota sikoyo na Congo central. Na mbujima ekananga basi bakota, na bandundu basi bakota, kote ya Kivu kuna koloba kutu te bakota kota partout na bangombe na bango batuti wana. Bandeko tolandaki ba témoignage ya bato ebele batuti bakoti na mboka Congo partout bazali kokota bazali kobota bana. Lokola bazali kobota bana bandeko botala bino moko deja kaka siko bango moko batata na bango bazali koya na minduki kokata batu makolo maboko mitu kopasula mabumu ya bamama mobimba oyo basi baboti kutu te baza na bazemi batuti bazali sans pitié bazali koboma bato. Bongo sikoyo bana na bango oyo bango bazali kobota na bakongolais eske bandeko milimu wana ya batata oyo ya batuti bandeko kotela bana wana te un jour na Congo yango bandeko bana Congo toye kobeta mbela na Jean-Claude Vwemba ya azali bongo président assemblée na Congo central. Jean-Claude Vwemba tobeti sete pai na yo pamba te toyebi ke shiti ya zongo esi ebeba batuti ba étranger basi bakota kota kuna na kati ya zongo. Bandeko tozali koyeba te biso pena ba politicien na biso ba congolais baza ba pere to ndenge nini. Poti siko toza ko comprendre ba politicien congolais te. Jean-Claude Vwemba na madimba ba peuple ya Congo central bazali kolela. Batata, ba mama bandeko, problème ya province ya Congo central c'est grave. Puisque depuis avant-hier, tout le monde qui bangome ba wuti na wacha, ba yeli, na nzela zamba luzumu, ba kinzolani, ba zamba, ba zonu kwa yela tibe ko koma na ngufu, na secteur ya ngufu. O ba kena kimayala. Ezala ki 104 ngombe. Bongo batu ba kompena ngo ba soda, bazaki na manduki, GP 0162, AK 89 37, 42 10, 93 73. Moutachine hors de mission yo, azali général Titus Titi Romain. Achine le 6 avril 2023. Boyebi ke date le 6 avril les actes fériés. Nana Congo sala mutaza férié. Ya signé hors de mission, ya frais de route, ya pesi na bato wana mabasoda wana, na manduki na basoda na bangombe na kati ya province ya Congo central. Mais boye bake ba Congo balela kana bilanga. Lufangu te. E muta signé contrat wa pasteur wana Cosmos. Mutu pe azoteka mabele na famille ki beshi ezali mwanga Wilunga kaka ye boko. Alors mabele wana ye 100 hectares pour 20 ans et ateki yango na $3000 et bakobakisa susu ba 200 hectares et processus ba yekoza ndenge wana. Eza normal te makambo ya bako ya maindombe ekomeli biso na plateau bateke awa na Congo central. C'est grave. Donc
baadministrateur du territoire na bato toza na badocument oyo baye nango eza ya normalité eza bafaux document il faut bazonga balongola bango biso bato balelaka na bilanga bakongo bavandaka na kimia bavandaka na bitumba te na manduki te donc il faut bato wana paster wana azongisa bato na ye bazali kolela bamoni batuti baye na bangombe kasi ya solo bandeko toyebi te suite ya bato baye na bangombe kuna na madimba ekosuka boni pamba te batuti bazali kokota partout na République démocratique du Congo bazali kobima te complicité ya bapoliticien congolais yango bapoliticien congolais mpenza toyebi te boza bapere koma mpenza un peuple moko bazali kowuta pa mosusu baza kutu minorité moke batuti wana bazoya na mabele lokola Congo eza na 100 millions d'habitants bino bapoliticien congolais likolo ya mbongo so bapesi au moins 1 million to 500 000 yo ozomona yango ebele me bango baza kobénéficie na mabele oyo eza na barecherche na makambo ebele donc président ya l'Assemblée ya Congo central Jean-Claude Vwemba ozali visé parce que yo mutu ozali kocontrôler ensemble na Congo central il faut yeba ndenge batuti bazali kokota na bangombe na kati ya mabele na biso ya Congo central na République démocratique du Congo yango bandeko ya bakongo botelema wala yaya hayu mama ama mambo montela mazusi anki mambo dia kamau mama mekutela mazusi mama mungu wako mwana mfula ntenda kizi mambo baye samu kinso konje madima beta kansi ngana kestaba mutavo mambo musamba bena munkunga mpye bifutuwa mao kansi ya malungo mare manganga ye tajufula batusede kinkunga wau bambuta bangwa bitori tusenga bya betu mama betu nikabze mambo bena sendo tusenda betu sendo ande mfoko hadu senda betu bu imalungomba imanganga matu yufula betu amalungomba manganga lo setu na nkunga kinkunga bambuta ba bitori alors ça Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma muketwe kidutela mo. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mune yituka tu yitukidie. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mukunkamba sitwende. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma munendo ngutukwele. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma munesa batukwende. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma munesi batumanisine. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Beno bakanga sika, moma mukano yamuna kubabade. Congo veut la paix, je m'appelle de Soulanga, Lenga, Sali, 1+1, on veut la paix, ça Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde, Babylone zerstört die Welt. en Afrique, Guck wie in Afrika, le pays s'est détruit, jedes Land wird à cause zerstört. de Babylone, Alles wegen Babylon, à cause de Babylone, alles wegen le Babylon. Congo s'est détruit, Der Kongo wird zerstört, Angola s'est détruit, Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit, on veut la paix.